Shalom, shalom, bandeko katina nkolo, ezanga wabino, serviteur de Jésus-Christ, et évangéliste Patrick Mutombo. La lingi kakana ebisande komoko, kemo kileza nango vanité, roi Salomon lobi, tout est vanité, nyosu tuzo mona, ezanango vanité, bandeko boyana Yesu, botika mabe, botiko bozo sala, boyana Yesu, tango ikomi mabe, tozo yemba lo yemboyo. Mokileza nango vanite. Baninga boyana Yesue. Nyoso ekoleka. Lokumu ekoleka. Basise ekoleka. Bambongo ekoleka. Bakisi ekoleka. Bandoki bakoleka. Ba mazisien ba koleka, ba voyage koleka, nyonso e koleka. Kasi kombo na Yesu te, kasi liloba na Yahweh te o. Ekotika la seko na seko yango na yembi. Mokileza nango vanite. Baninga tolula lula te. Mokileza nango vanite. Baninga totika masumu. Oh, boyana Yesue. Baninga botika mabe. Il est le chemin et la vie et la vérité. Croire au Seigneur Jésus et tu seras sauvé. Toi et ta famille. Mokileza nango vanite. Baninga boyana Yesue. Que Dieu vous bénisse. Pour soutenir Gaïwabino Amabondeli. Que Dieu vous bénisse.